vimba nzangu za kuziwagane, zaya vimba nzangu za kuziwagane. Domingo tatu nweni mvita ye mikele miatia, zingululu kondwa kwa jaye makesa maku. Bayenda babole basungama, koko wayenda yani mosi watekama, koko wayenda yani mosi watekama. Bayenda babole basungama, bayenda babole basungama, koko wayenda yani mosi watekama, koko wayenda yani mosi watekama. Ngeye Kongo ukivisa mononge na nani, ngeye Kongo ukivisa mononge na nani, uyatela maya soneka makongo makaba. Ngeye Kongo ukivisa mononge na nani, ngeye Kongo ukivisa mononge na nani, uyatela maya soneka makongo makaba. Mwanda velela utiamisa, mwanda velela utiamisa, silwa nzambise ulungana, silwa nzambise ulungana. Mwanda velela utiamisa, mwanda velela utiamisa, silwa nzambise ulungana, silwa nzambise ulungana. Mwanda velela utiamisa, mwanda velela utiamisa, silwa nzambise ulungana, silwa nzambise ulungana.
Nous nous luttons pour le Congo central et son peuple à travers les monastères. Oyo, Azim, Molimo Timangu, Molimo Yambuta Kasavubu. Voilà le combat. Donc, attends au bout du temps, au Kalisi, Mutakasa was a petit nini. Ah, t'es tiré dans son canal, t'as pas bouté, pas bouté. Les monastères mitere. Les monastères latamina ye, aïe, vous rappelez au combat, y'a pas kokona ye. Aza mwana moko exemplaire oya bungi nzela te ayeto ayeko yebisa obunga nzela te kolanda te po aboye bakuna balobeli boye na radio boye yo poke okota na buzoba ça histoire moko propre oyo oza ngo fier alors ndeko ngai tika biloko zangi ce qui peut nous aller yaka na lupango tokosolola mais non un bundu de mayala dans les bundu de mayala non ça n'existera pas peut-être ça bino ba congolais tout obolanda biso Bundu de Mayala ezali moko. Il n'y a pas un Bundu de Mayala dans les Bundu de Mayala. Il n'y en a pas. Il n'y a pas des initiés ou batu o bazali non baza oh ceux qui nazali mutu ya Songololo ya Kasangulu tangu to bandaki comme na côté Bundu da Congo awana kutofa azate il n'est pas ici. Ceux qui obandaka na niveau kende na ko bombarder yango ndima ke yoko kufa na nembo na kende ko fani sika bombarder totala yoko lana wana ola ndako kende ko lala wana tangu ba diembi ka yesu batu batala ka na butu na bazalaka te yo lingo la accepter yoko lala na tombo ya nembo na tem batondo bambuta ezaki mongonga wa bino ndeko Kinsala vice représentant ya Bundu Mayala na kati na mboka ya France il y aura pas de Bundu de Mayala batondo matondo ya mingi na mbuta na biso Kinsala ye wana vema vice représentant ya BDM na mboka ya France awuti koniata na kanisi apesi conseil na moto nyonso oyo alandaka ye ayebi ndenge nini ya lobaka azaka pwelele tozokoluka bato ya motindo oyo na Congo pote bakongo makambo nkuku eleki mingi esengeli ndenge balobaka ke totiaka makambo mosusu koyebisa motu direct eleki malamu boye toza susu na temps ya koperdre te soki yo zoko comprendre te biso tofongoli maboko toza na bolingwa ndeko nyonso atako mbebe ezalaki ezali ya biso moko luka biso tokosolola tokotambola malamu ndenge kaka elobami bedem ezali kaka moko ezali moko oyo tata na biso mbuta na biso sitanzonizeno azulaki yango na place ya pasi longi azopesa yango na motoki ya koregrete fale komele boye te basundoli ye soki makesa te ndenge azala pasi apesi ye kende nango liboso mema bana bilembo tangu balobaka batalaka na nsima te babangaka mpe mutu te fumukimbango ayebaki yango ke esengelaki tokoma kotoyo alors soki yo ozaki no kazaka kaka ya bana bilembo ekoyeba na kazaka ekodika bana bilembo balingaka mutu nyonso pote toza na posa musala toza na posa libumu te tokufa na mabele na biso matondo toza na ya mingi te ya koloba pote mbuta Kinsala se alimboli manso aniaki biso toza kaka wana mpona koyoka oyo azali na mato ya koyoka ayoka boye tokomi na suka tozokende na 2 minutes na mutu moko abakisa liloba likolo ya liloba pote tolalila boye tokembango pa mbuta na biso olembe mopia soki ozali wana topesio 2 minutes na yo matondo mbuta nzambi pour Vincent Maloba. En tout cas lundi mbuta nyonso ba intervenir vraiment na bokebi lundi argumentaire vraiment c'est très intéressant vraiment les uns signe madame vraiment signe madame qui est vraiment sur le bon chemin. Nous sommes sur le bon chemin, toujours au temps selon volonté à battre nos ambitions. Selon volonté, il y a tout le monde ambition en tout cas, pour être tout pour qui pose ambition en tout cas dans Boka, et puis tout libérer finalement tout le peuple bantou de l'Afrique centrale. Pour les gars pas d'ambition. Les gars pas d'ambition dans le Congo central. Une fois que ça sera fait, et alors tout le monde va se sentir libéré. Mais avant, et ça, il faut maintenant comprendre
Il faut maintenant comprendre et tout le monde comme avant libération, et ça va passer un cas à ça comment on dit, mais on peut vous libérer du jour, on peut vous libérer là maintenant. Tu vas libérer bino le lobby, tu libérer bino mais bon tu vas libérer bino, vous bino tient vous éviter ni vous libérer bino, vous êtes encore capable d'aller crier là-bas au nom de Jésus, c'est Jésus qui nous a libérés. Alors que biso déjà pas beba Congo, nous serons jamais libérés au nom de Jésus. Jamais nous serons libérés au nom de Jésus. Vous allez libérer au nom de Koko na biso. Au nom de Mutimbangu, il y a Kimpa, Muta Matso, Nekodi Pwanga, Nemembazulu, Muta Kasavubu, Muta Nzezalandu, Muta Kanza. Tout vous allez libérer na Kombwe Bakuluana, na Kombwe Bakokoana. Et non pas dans notre ancêtre. Et Tumbana Biso, ils allaient Tumbana Baron, on va mener qui au Zoko achevé. C'est ça le combat que nous menons aujourd'hui, que nous devons terminer aujourd'hui. Alors, Nango, n'a pas une ligne vraiment à Muta. Na élément au milieu de son pourquoi les acquis vraiment très enrichissants. Alors na aussi ça là 2 minutes na ngai na ko tanga la bino komodie to moko na opé c'est bino titre na ngoté mais pour ceux qui connaissent, pour ceux qui disent, qui suivent Nkaka, bah retrouver facilement de quoi il parle, de quoi je parle maintenant. Na tanga la bino la ligne ya suka au Nkaka komaki na konde to na po itumabiso za munene mais itumabiso ezali itumbana nous au toujours comme mené na bambwan tanto c'est ça l'autre difficulté la plus grande parce que ba on aime ba ko tsara bina mo pa ngata ndako ba on aime ba vansa mo pa ya et mo pa ya ko dondwa avant ko matela biso mbuta sita lobi plus jamais on va encore marcher sur la tête quand on est dans la souka na comment le 6 juillet 2016. Et le Liboui. La Belgique a demandé aux traîtres au Congo de fonder un parti politique des collabos qui aura comme mission combattre le BDM de Némouanansemi. Bamekanzoto. Bamekana nous mesurer profondeur et balé na Némouanansemi na Monsapi. Ingeta, Ibobo. Voilà le défi où on a lancé les bateaux. On va combattre un bout à sita. Bamekana nous. Pour mesurer profondeur, il y a Ibalé, il y a un bouton de site dans son zéno, une cause inquiète, total. Bisous, Ali Pembenia Ramuta, en tout cas, tu télémi, tu as parti au Ti Namboka. Ti Namboka, la libération Namboka. En cas, en tout cas, je vous souhaite Ndalou Ambote, Kwabino Babo, en tout cas, qu'est-ce qui est Kingi. Nous avons partagé, en tout cas, conversation, thème, alors, nous avons voté, et puis, base, nous avons voté. Matondo, nous avons voté. Nous pouvons pas Matondo ya mingi na balandi nyonso bazali kolanda biso, boye toke imbango, epaya. Mbuta na biso kiatoko sunda topesio 2 minutes na mbuta kiatoko soko zali kolanda biso soko zali pre ya kozwa 2 minutes na yo topesio maloba matondo nazala mosala nano me bantuka pesa kaka bambote mingi na balandi nyonso ya Radio Congo dieto tomadia takiti kitoloka e tomato bolankosi tomato bolango me no bantuka Congo zayavo enkombo enkombo ya nani Lusikama, ingeta ibobo, masala muyenge. Matondo na balandi nyonso ya Radio Congo dieto, wana bosiliko yoka, représentant na biso na mboka Amerika, mbuta tato konsunda. Nakanisi apesi bino bayenge, pote bola la malamu. Toke imbangu epa ya mbuta na biso Kinsala marge uti koloba me 2 minutes na yo tokoki kolongola te tokoko kakula yango te topesio 2 minutes na yo oyo nyonso etikalaki opesa pa bandeko balala nango malamu matondo mingi mbuta na kopesa ngai 2 minutes na ngai kati lobe zali mokolo ya dimanche tozawana tokozanga te na kosenga na bandeko nyonso to balanda biso na budu na mayala que bino moko bomoni bilembo na bitumba ya Congo. Bosala parallélisme entre bitumba ya Congo o ezalaki avant 1960
na oyo zali lelo biso tosoko bunda boko mona ke biloko ebeleza na couleur moko c'est-à-dire zali nzela yango wana bino nyonso bokomi bato ya communauté internationale lelo communauté internationale oyo ezalaki nsima ya opposition ekomi nango nsima ya occupant alobi opposition ezali organisation moko ya badésordonné tala ndenge bazokosakana na biso mais parce que opposition eza na ordre oyo abako azalaki nango te po abako ezalaki tellement ordonné que même mondele bapiège to asalaki abako azosote yango akomaki na suka boya na table ronde boya tosolola abako yo maîtrise indépendance lelo te sinon biso tokozanga yango sala bokomanda état unitaire yango toza ba congolais grâce à abako ke toza ba congolais soki kaka Moïse Tshombe nde toza ba congolais te po Moïse Tshombe aloba yango abi ngai na bino toza kaka eloko moko esangisi biso couleur ya poso wana Moïse Tshombe nda yebisa Lumumba na bato na ye abi te tozalaki ba esclave bakangaki biso soki babimisi biso na prison bino bolingo kanga baninga na bino ndenge nini susu nga na bino tozaka na lulenge moko biso bakatange poso nde eza mwindu tokokani mais na makanisi na biso mabele na biso ezaleli na biso toza esika moko na bino te Tshombe ayebisa Lumumba mwana na mwana bendana mais négociation salami na conférence table ronde ba piéger abako ekwei keno zela 10 ans ekwei les Cambodgiens 10 ans ekokaki abako asedaki te mais ba éliminer bango nyonso ay ba éliminer bango nde etumba biso toza nango tozwa ya relève bande ko biso ba ne Congo na silence o nzamba apesa biso tosala na se ya mabele c'est-à-dire tokota ba bureau kosolola na mindele koyoka bango ko transmettre information na base Kyungu akomi mosika Katanga c'est un peuple intelligent même na ba radio na bango baza ba télévision même awa il dit autre chose ils font autre chose so yoka to e matia ba Katanga na ba manifestation na bino ba résistance awa ba Katanga oyo so yoka bango ils sont là mais comme ils sont pas là so yoka radio moko boyo ndeko moka kasa ezo finga Katanga po ayebi force de frappe bato wana abanga asa banga mutu wana sala pa yeke no oyo te au contraire azoki ni ko rejoindre ekutande loboko to moni yango na Jeval pauvre atande loboko na ngunza na Kyungu to moni yango tout à l'heure Félix Akei et pas kotande loboko na Jiferi ya yanguza ba meli tembo photo ezali bakangi bango tie photo na tembo na mabele bazomela to moni yango moto ofa ke bato ofa ba ke sama na CPI victime na plaignant na criminel ba meli tembo bongo yo Kongolo bomaki kasaye wapi yo Kongolo bomaki Katanga wapi o bakangaki na nzete kuna na Jérusalem soki Adam na Eve ezalaki yo o yo kuma mikuma nyonso pourquoi balingi yo te pourquoi yo Mukongo balingi yo te pourquoi bango babomani me bazo pesa na bambote bongo yo pourquoi balingi yo te ozalaka kuna bengani bakatangi yo ozalaka kuna na Cheval ozalaka bikolo ezaki représenter na Cheval bikolo ezaki représenter to moni kaka mutu lokola Jacob Mvome na moniere na balabala azo yenga libanda na katite na kikutu na katite azaki na katite Jacob Mvome libanda azo yenga na moniere mais lelo yo bango basangani biso to sangani te ndeko na biso ba to benga bandeko bande Congo bozwa mayele ozali na association ba Congo na poto tuna bosaka nini association na bino ngamo ko bengisa ngana na Toulouse oyaka te yo Mukongo ndenge nini mais na tuni bango mais ceux qui to sangana ka puna kokunda bibembe na koyate parce que même ngulu a on a to bonate ngulu polina balabala na poto l'état kunda kayeka bonga moto donc na koyate ceux qui puna kokunda bibembe na koyate boyo sanga busaka reno pona nini et dans sa réponse na bango ngana ko kele no ba Congo to bakunda bibembe po même ngulu a bakunda kina balabala te l'état kunda ngulu alors nga mwana moto yango de kobenga na réunion non yango to senga ba ne Congo tout bozala ba association soki association ya ba Congo wana ezali pona kokunda bibembe ko sakisa mbonga likelemba ko bala ko bote soki se to mona ko bina ni to mona bande ko ebele na Paris to so ko belela ba association wana nyoso bozonga na nzela tala ndeko na biso ya Mokongo defao ba Congolais nyoso ba proclamer ye comme meilleur musicien. Oui, j'ai soutenu, j'ai aimé ça. Pour akima na yembo kapona ko éviter ba polémique ayebi ba solo masa ya Kabilati akope ko zo poste
akima na ye pa ima réalité pa ye poto bato non vraiment ozali musicien solo po oza na exil volontaire yo moko kena na exil pour de éviter mais baninga na yo basali lokola yo te ozomona c'est ça la nature de Congo akima na ye des fois ba programmer meilleur musicien na côté tali conscience politique le na landi yango na YouTube ozomona alo bandeko obo stikali na Paris bande Congo ba fête ya cataracte fête ya soki dissecteur botika biloko wana Congo ezoko kende Congo se keipo na Kivu se kei n'en déplaise na ba oba olanda biso potango balobi de yake no ndeko ya Kamere ndazali ko gouverner territoire mais Kamere nani Ruberwa totanga na ye na université de Lubumbashi. Ruberwa c'est le représentant de tous les Rwandais à l'université. Ruberwa c'est le Rwandais reconnu na ville de Lubumbashi. Na ba réunion ba fête ya bonane Ruberwa azali. Tout le monde se connaît Ruberwa. Ce n'est pas un secret et yaya na ye akoma dirigeant ya territoire monene kuna na Kivu armée zo bakinga Rwanda na ba papier na bango mais c'est déjà une victoire ya Rwanda. Alors yoko bosa na baton oyako benga ne mwana tsimi séparatiste bandeko motema mabe tonini qui est séparatiste parce que va séparer déjà Kivuti les Kivu c'est eux-mêmes sont dans le coup les Kadogo ce n'est pas le Kinyarwanda Kadogo c'est qui Swahili et likoba jeune oyo ba pesi ba Kadogo et pas ba Rwandais ba accompagner ba rotina Kisasa et ça ba Rwandais te ça bandeko na biso ba Kivusien ce sont des Congolais. Il a légitimé l'occupation rwandaise dans le centre Yamboka. C'est pas nous. Et ça va Congolais. Ce n'est pas Nemona Tsemi. Ce n'est pas Bundi de Mayala. Tout ce qu'on rectifie, qu'on rappelle Bino. Bavir, Bosali, et Zostenga, Nabamboka Poto Oyo, et Kosenga indépendance. Nabamboka Poto Obi, Loko Oyo Palu, Asali, Nabandeko ya Kivu, ya Katanga, Mutoto Yeto. Kanambe, Mutoto Yeto, Kabila, Mutoto Yeto. Motika ye azali mwana tata na biso to yebi ye awa azamuti ya manono mama na ye sifa Eliezer sa soana mama sifa banda bitu Eliezer tumba na ye Eliezer so yoka Eliezer soana mama sifa mama ya chef de l'état mais asola ba chef coutumier na Congo central ti na papa woyo Eliezer akoma ayeba tension na bango mais mama ya Kanambe na Kisasa wana Eliezer asola na ye na note yo mwana Congo central zo mwana normal. Nous sommes normal. To sengi bandeko na biso ya surtout biso en France. Aba ba fête ezangi tina. To bité que to bina lisusuté. Mais faites avec conscience que tous ali ba bena Congo. Nous devons aussi aider les mwana tsemi na makaboteli mabele ya Congo. Pour fête nous sala ngona identité Congo. Ba John Nolo. Ba musicien tout ya ba Congo oyo comment na christianisme. Tolobite olobi mananda kwa nzambe na yo mais bande ko ya France stika ngana fandi nazo ba mina taki vice président ya Bundi Mayala awa na mboka ya France nazo ko belela bino ba Congo nyoso na cadre tribalisme teme pris éveil de conscience que mabela ba koko na bino ezali menacé na Congo central ba fête sala fête mais ko bossa na Congo central ko kanisa te que soki yo lingi ngai ezali injure ba bengi tribalisme non Nato mona tina manifestation moko ba fourmi ba invité bangulu bazaka bango na bango wana nzambe asali na tiro wana mais biso ko to dépasser yango po to inviter bino yoko fika ba fourmi po bango penza nzambe ndasali bango ti mbuta biso ba ne Congo o bo sali ba association ba SBL boy ba SBL Congo to kutanaka boya ko rejoindre Bundi Mayala boya ka association na bino utilité na ngo ezali nini. Pour association na yo ce que je réfléchis dans le Congo central te qui a dit ozo sale logo tendeko association ko ya mo Congo ozo kolobela ce qui apport ce qui ya ba cotisation ya mbongo ko kende Jérusalem ezamba wa mingi biso yeyo Bundi Mayala France tuzo senga bandeko tubo fani na France tu profiter na radio biso Congo dieto radio ba nationaliste Congo pour rejoindre biso na kati na Bundi Mayala France benga ndekono Kinsala benga ndekono Lungwela benga radio Congo dieto benga mbuta nsoni ozo ba adresse ba coordonnées rejoindre biso non pas poto koka koma ennemi ya bandeko na biso ba Congolais mais to koma koka kozala organiser poto
surveiller territoire ya Congo central na peuple oyo ba koko na biso ba yebi ke bana bakenda poto basala kana mindele bongo biso pona nini boye ba contrat léonais ta bazo benga na biso na ba mabele na Kasangulu kuna bazo benga na batna mabele ba lubi ba contrat wana mondela signa ko depuis 1928 ba benga ngo amphithéose satana ne kokite mondele azoko benga na ba Congo na mabele ezala kati na YouTube ndeko na ngai mais nana kolobela yango soki yo okoma no mutu ba anniversaire mutu ya ba groupe de prière mutu ya ba fête mutu oyo okoma civilisé international biloko wana ba Congo ngana kota kate oui mais soki lelo ba Congo wana ekomi nango soki territoire ya ba Yougoslavie ki mu Congo na weza wapi aona poto fête yango association na yo ezala identité nini voilà yango to yaki ndeko lobi tozala dimanche tozala to kobeta 7 ba ne Congo to boite obina luketu soki nini ndeko nanga John Olo nazoko belela yo oyemi mingi pona Yesu mais obiki pete ndenge na yebela ka na kisasa mbuta John Olo ndenge ka poza na poto na bito qu'est-ce que vous appelez lobiko po ye poto lobiko za poto te to yebi bato tseka na Congo bazo vivre bien ke biso na poto ezate ke soko ye poto komi oye pendenge nini na passeport niao ndolo binzambe na tindi yo na poto te bande ko bozonga sima botika kutungisa Yesu ayebi ke bozo kosa ye ayebi jamais ko na passeport ya muniliso tengama olobi ke Yesu ko ndimeloko wana osali pe témoignage nzamba salite diable nda sali yo ye na mukanda lokuta na poto tika lokuta soki na moteur ya avion akoko pia témoignage tala musala tata nzamba zo non nzambe te wana botika biloko boya ko rejoindre biso to kosambela nzamba kitoko matondo mingi bandeko balanda kibiso ba Congo to beleli bino ezali bongo wa bino représenter bundi na mayala France mbutaki sala bo rejoindre biso le 6 to zabiso na Belgique le 6 tozali na Belgique toko kutana na bambuta nyonso to honorer mémoire ya mbuta na biso Kasavubu oyo bo bacholi ba foulé au pied motomoko boye ezali pasi kozana na koko ya boye oyo bachola boye Yesu kutu batilaka ya takuluzi foto na yetikala oyo biso tozana ba photo biso nito yana ngo chance bana mibale atika ya basi ba mayele mingi ba bomba ata ba photo wana lokolo tokomona mbuta kimbangu chance bana babundaka ba bomba ata ba photo mibale misatu so ika ba congolais ndema wa mingi ndenge mona kana ba Congo cimetière batia sani komba mutezala kato yibitenda bakunda awo ndenge sora Kasavubu sora mbuta na mbuta ya kimbangu e bende bakunda batia sani oyibite oyizali nani mais katata nayo donc ndeko esala bino pasi na assistant to kutana tango zoko ya poto honorer mémoire ya mbuta na biso Kasavubu oyo bake azali tata oya yo bakunda bakoma kombo te babwaki kasani na elembo ya brick yondo sala makaso yo tata azali awa to awa te esika tozokende 6 moi 10 euro na poche poto kolia mwangu ba koya bateka mwa kwanga bango pe balokoti yango te basombi kosomba mais bakotiango na prix ya C poto feto lia ya solo feto lia eza passe mingi poto pratiquement to kosala journée bobimba kuna boya moi 10 euro na poche poto lia kitoko mingi na bino niso bolanda kingai ndeko na bino kisala représenter ya bunda mayala awa na kati ya mboka ya France to kutani le 6 na kati na Belgique boya peza bona ba retardé ba oyo bakosala ba conférence bakoya bien avant donc vraiment tous analogie tout ba ya kokuta biso na salle mais zate ko ya bango se bakota ki lokola to yefete ba saper pour faut ya na retard pour ba mona forme non et que ça logie tout ba ya kato kota avant ba conférencier et que ça logie tout mingi pour ba ke o ezali solo ba de Congo kitoko mingi mbutela ngai nazokisibino maloba matondo mbuta na biso kinsala wana bowuti kolanda apesi bino afongoli bino bapanzi bokende kolala malamu ozalaki na kintuntu ebimi okolala malamu ozalaki na nkanda ebimi ozwa sikoyo esengo ya kobunda bitumba malamu matondo ya solo lelo vema ezalaki mokolo kitoko pote ezali samedi yango totiki mutu nyonso
aloba na ye malamu malamu lobi tokolanda mutaki ya toko na teme oyo koyela biso tokozwa susu mwa ntango oyo esengeli tozwa boye mpona kosukisa tokei pa ya mbuta na biso mbuta sita nsoni zeno mpona kosukisa masolo ya pokwa na biso lelo na manso elobami na manso ayoki apesa biso liteya oyo tokoki kolala nango encourage ba oyo nyonso balembi kati na mpoka na lelo po te tolala malamu oye mbuta na biso topesi yo maloba matondo. Matondo mingi nazali awa panzi ekomi kosalanga pasi nakomi likula ndenge nazalaki kokota na stade na Kalambai oyo azalaki entraîneur ya vita aza koyebisanga mingi monsieur sita soko olingi ozala tranquille na ba il faut savoir bien recruter de bons joueurs et naza na esengo mingi depuis barepresentant bakomaki baresponsabilité na bango yango wana nga nalobaka soki ngai namoni likango wana te nandimaka na nga baprofete te mwana nsemi ayebisaki ngai ntango nandimi atali nga ti il a compris que c'est vrai naza kokanisa me nakobandela banani na ndenge bino moko bouti kolanda likesa wana na kimpese ayebisi nga mutasita kende na poto kuna okende kovanisa bato bakoko bakolanda yo okozwa bato oyo bokosala na bango mosala po BDM ekende liboso etango nazokoyoka barepresentant oyo ya bunudi ya mayala ndenge bazoloba naza na donc sikoyo mbebe soki nakufi lelo du moins c'est vrai que na formaki na kati ya IDPS j'ai fait 2 fois directeur du cabinet ya oyo nani professeur Akapaki Sekedi même muleka ngambu tu da recommanda bango mais toujours kuna binata mfutu kakana kedi kwenda kalanga kadingi mais du moins uno kiaki depuis ba représentant ya BDM oyo déjà sinatie bandimaki ba responsabilité na bango na bandi kolala pongi makasi na zola mokameme na ba 14 heures parce que je me disais toujours mwana nseni azaka pauvreté alobaki na ngai komona mawate bato bakosala bakokotisa bato oyo moni bamema parti oyo na pouvoir yango wana bapele nyonso oyo barepresentant bazokolanse epai nyonso bozali il faut boya na bunu de mayala eza ya mutu te eza ya mutu nyonso oyo alingi ko libere mboka ya bakongo bakoko na biso batikela biso nazali susu na esengo na ndenge les représentants ya adjoint à France maître Kinsala completa kinga biloko mususu biso tokoko c'est vrai biso tokoko lobaka ngote mais eza lukula olobi na ndenge soda lobaka général alobaka bo dikamata mutuka wana kende sala noki tout ça mais attention pour ça l'accident mais nazo sele yo dans 10 minutes donc vraiment naza très content na ba explication oyo opesi et ozo bopesi même pona makambo ya province na biso na makambo historique na biso indépendance tout ça si o lobby yango si o bimisi yango oza déjà mokonzi ya BDM boza na France kuna bokamata ba responsabilité na bino boza na ba mandat na bino bofali sali ba papier en tête na bino okomili muto o ilingi kokomela kokutana na ye oza déjà mokonzi boza déjà mokonzi eza makambo directeur du bureau politique te eza makambo ya mabele ya bakoko na biso poto récupérer mutu na mutu aza na dossier bosangisi makanisi na bino bokomeli bango osigné etant que mokonzi makanisi nasepeli mingi lelo nakolala malamu soki nazalaki na kisasa ndenge namelaka na nga vitalo oyo apio nde nameli vitalo na nga apio parce que panzi mpenza esalinga pasi mingi awa na esengo naza nango ndenge opesi historique ya réponse oyo opesi na mutu na biso ya Ferlanda wana parce que eza ndenge wana ekozala mpe ndenge wana nous plus rien ne sera comme avant mwana nsema alobaki na ngai kende koyebisa na moto atindaki yo
tant que je serai en vie, je n'accepterai jamais que quelqu'un puisse danser au-dessus de la tête de Mukongo. Ngai mwana nsemi na kondima te. Et tango apesi ngai ba responsabilité na parti, souci nanga d'abord ezalaki nani ako aider ngai pour que na remplir mission wana. Lelo yo na bandi komona clair et nazomona clair parti oyo eza ya mutu te akoki kolobela ngo te non mutu na mutu akozwa ba responsabilité na ye beto ba wonso no toka la mika bambwa l'ex lava mosi sika mana ba mosi vraiment nazosenga bino ne faut bokomi ba responsable à parti ne faut jamais accepter et vous n'accepterez jamais que un Mukongo oyo yebi qu'il soit porteur de mallette. Il faut qu'on y pèse conseil, il faut qu'on gagne la ye parce que bisognon tozala derrière l'homme ya Congo notre guide éclairé. Tokoki kotika mabele na biso ekende kaka ndenge wana te parce que oyo uti koloba wana bakomi kosala ngona nko okundi mutu wana otimwa libaya wana okomi kobo bayeba bengani yango. D'abord balunguli kuwa lobi balunguli sani wana lobi balunguli basani wana na bakura wana ale bateki ntoto. Je pense que éveil wana oyo guide éclairé apesi biso mwana nsemi foto telemala yango. Fo tozala lukula comme loko moko na komaki na message moko Marie Ngwabe mutu alobaki yango. Quand j'avance, il faut avancer et siga moko. Soki na telemi botindiki. Soko omoni o telemi on te bat ou bien to tindiki na mabele to nyati obiso to leki parce que tu as besoin mabele na biso to kula yango. Donc matondo mingi, je vous remercie na ndenge vraiment bo pesingai courage et bo courage o bo pesingai yango ne bozo pesa mwana nsemi yango pe akoyoka yango pe akolanda na kanisi mutu azobazalaka te tozana mvita na biso twakala mike mambwa leki lava mosi sika mna va mosi plus rien ne sera comme avoir mutu moko akoki ko intimider binote rien parce que mutu moko te akoloba oga ipo ngana vani na tata wana ça fait 35 ans ebele bambula wana zozala na bandali wana. Donc toyebi bango mutu akoki ko intimider mutu te biso nyonso derrière mwana nsemi. Si vous êtes avec nous, nous marchons. Si vous n'êtes pas avec nous, c'est ton problème. Mais biso nyonso photos à la mike mambwa leke lava mosi sikam lava mosi. Quand nous avons nos problèmes, nous traitons ça ensemble. Ndenge bakoko na biso batikela biso autour ya mfuma. Merci matondo mingi mutuna mutu nzambi asalisa biso bakoko na biso muta mama Vipa mama ki mfumu kimbango bamfumu nzenzalando bamfumu kingotolo bamfumu papa Charles Kisolokele bamfumu muta meme mpaditoko baocho bakulu bana bana kwenda en tout cas bazala na bino basalisa bino na misala bozo kusala vraiment bazala liboso na bino comme ça bapesa bino obo esengeli pour que vraiment contribution ezala kapoto kula babele na biso bankaka na biso tika bazala na biso nyonso nazongi sili bino miko na kati ya studio matondo mingi matondo mingi tutomene tonda tutomene fiauka ika lusakunulo batata bampungu tulendo la sikila ngeye vraiment to silisi to suki awa to zasosona eloko to kobakisa te bolala malamu na mokona lobi biso banso to zalelongo to landa mbuta kya toko sunda représentant na biso na États-Unis nini akoyela biso na mokona lobi 20h30 biso nyonso to zala prêt ote lobi za mokola musala tamuso kokozwa 2h pona biso pona koteya biso oye abongisi matondo na bandeko nyonso balandi biso na mpoka na lelo kimia na mabota na bino bolala malamu tata nzambe mpungu vidi mukulu o Kongo o makongo iyala Kongo mwanja kongolo alala na bino na mpoka na lelo soki tolobi boye maloba na biso masuki awa
Ingeta. Zitusu kwene mwanda nsemi Mavwemba nkosi Wavanga bede Kwene ye mazayu Kansasa Yenuzolo lwa mayala Bamfumu bawa biegele Kangu tubatamudi Soni kadika beti bisako Pamona ngangandu Umasa makondolo ngandu Toso twau Kaketi bisako Manisha ukamputa Banyanzi bafuidi nchoni Utakasa bububu Utakanza kanele Utanzeza nanduku Beto kukongo tweti kulu bambukila moyo Kote kakala Muabako Unukyaki Bedeme Abedeme Utunata Uchiansi Mboma unamina Makabuma bamayala mamonsono Bakukuko Oh bedeme Giza kwa kumuyende bedeme Oh bedeme Ah bedeme Bedeme mbandanu Avec Bundu Diamayala, une nouvelle ère politique s'élève au cœur de l'Afrique centrale et manti. Notre ainsi. Avec Bundu Diamayala, vous allez vivre une expérience politique palpitante, innovante, constructive, conduit par une nouvelle génération. Bedeme bien affilé, Bedeme tchacho na tchacho, Bedeme vision de l'aigle, Bedeme dobolangosi. Na bedeme bakuku kateo Bedeme imalongi mankulu wa moyo Bedeme Bundu Diamayala Bedeme Bedeme Volonté politique, c'est ça, notre défi. Bundu Diamayala Nizalokota Bindi na babi
Jolie, on dirait vous massivez pas. Hey, massivez pas. Et en partie panafricaniste d'avant-garde. Camarades ingénieurs, agriculteurs, chauffeurs, les ouvriers, tout travaux enseignants. Le monde entier va bouger avec toi, Bedem. Yala Toumba, Yala. Bedem, Bedem, sans conscience, c'est conscience.